Soko beni mobali boye mobali ayambaka kuna téléphone te message ba répondre à coup te et okoma malheur sur malheur maman nanga abeli na bando oyeba te na ozambongo wapi mpona minute wana mosala ezalaki te tozalaki mpe na motu moko to akosoutenir biso na mongana nabi te nakende mpa mobali oyo na bandaki kovivre naye nakende mpa na ye asunganga ata na $30 nakende yabisi mobali pesanga $30 mpo mama azobela bala bisika bini kaza mbongo te mbongo aza nango eza ya bafaire nesesa mpa na mbongo ya bafaire deux fils ngai ata $50 mpona kende batraite mama aza vraiment grave esenga fo $50 mobali abengani ngai bisinga alobi nini keno ekosimba te parceke ngai naza mwasi aza mbongo akopesa ngai te nayebisenga mpe apapa ozosala ngai mpenza boyenga mwasi na yo mobali ayesinga mpe naza mwasi na ye te ngai nakoki jamais kozala mwasi na ye naza mwasi ya niveau na ye te abengani ngai nakei kote nakendaki nameke mpe kobundabunda naluka nakangisa mbongo nafuta na hôpital epa mama esimbaki te ti naye kokende le temps nazongaka na ndako naluka babiloko mosusu nateka bamanevre wana nasalaki mama atikali kokufa na nsima. Triomphe Officiel TV, votre chaîne, abonnez-vous. Salut mes frères et sœurs, bienvenue dans notre émission Salimi. Avec moi, votre humble servante Exousia Lumbush. Andeko balandi, histoire où tozobetela bino lelo eza histoire vraie o euti epai ya ndeko na biso Eliza na kati ya mboka ya Congo Brazzaville. Et na profité pe kopesa mbote na nyonso to bazolanda biso ma maman chérie Karine Boyo efondi mbote no bipa uzali mon papa de tout papa de las na kati ya Canada États-Unis na biso mbote na mbote belé et sans oublier moi na poto Pati Kitambala et mon papa ancien boga papa le madebra na biso mbote belé na DJ Babour la foudre na biso mbote belé et pe bambote misusu na ya Juliana Mbui bisiko zali mwana ye ya déjà okola mbote encore na Neige Kapalanga Framora Solara bien et mbote misusu na pesi na Gladi Tunga bambote belé ndeko balandi ndeko Eliza abengaki nga à partir ya Brazzaville abenga po abetelanga histoire na ye abenga esinga lobi ndeko edose nabengi yo po makambo oyo elekeli nga na mutu na oyeba te na ozwa solution wapi abenga explike nga histoire ya makambo oyo ndeko Eliza azalaki na mobali na ye babandaki kovivre na ye copain na ye oyo basalaki na ye presque une année demi bavandaka na mobali azalaki na eloko te abandaki kosala te. Malgré tout ça, ndeko Eliza supportaki toujours andimaki mobali wana na bapasi na ye na mabe na ye na babiaka na ye kaka bongo. Malgré baninga bacamarade babandaki kocritiquer mobali kofinga ndeko Eliza kobandiki non komo okolinga mwasi oyo mobali oyo aza leloko te ekosimba te mwasi kitoko ndeko Eliza atalaki kitoko na ye te alingaki toujours mobali na ye mobali abandeko baneme comment okolinga ngai na babiaka na ese nga nazosala te ayebisi mobali alobi nini ke non nayebi ke oza moto oyo otanga un jour nzambe akosunga okozwa mosala bandeko na ngai ekoarrive nini ke mama ya mobali na ngai oyo tozalaki na ye abeli akoti hôpital et tokomi na hôpital na docteur ayebisi biso nini ke traitement nyonso to esalaki $100 nazalaki na mbongo oyo fallait petit frère oyo alandi ngai asala baexamen natali kaka non mama ya mobali na ngai aza na etan moko petit donc foto esenga fo intervention et nakokaki kokanga motema te nandimi petit frère na ngai asala examen te mais mama ya mobali na ngai azwa traitement naye kopesa mbongo mama ya mobali na ngai azwi traitement nzambe ekosunga biso mobali azwi mosala mobali azwi mosala na début tozalaki na biso bien tozoseka tozolia tozomela epuis tozosala baprojet na biso ya bamakambo na biso okoma na moma moko mobali akoma ochange mobali abenga asute
ata ba message akomaka te ba rendez-vous akoma opesa ba raison mosala bwela bwe alinga su tokutana te so osengi mobali mbongo azalaka na mbongo te so esi epesanga ata $20 nana mbongo te ba raison ebele baninga na nga oyo bazalaki nango bande kopekisanga bakoma osikaka moni mobali oyo baki osupporteke mo ndenge akomi ata nde akoma obakisa o malgré tout ça nazalaki na bolingo ya mobali na ngai naboyaki na bandaki kolobaka na baninga te aza mobali na ngai eza temps ezalaka bongo epuis bandeko na ngai eyaki kokoma ngai liza bipai na bandaki kosala balongolaki nga na mosala nakomi kovanda ndako nakomi kolela nabebaki vraiment nabandaki kozanga ata 100 francs ya pambo nazoyeba te na kozongo ata mbongo ya verni ya pamba mpona tia nazozanga soki obengi mobali boye mobali ayambaka kuna telefone te message barépondaka kutu te eyo okoma malheur sur malheur mama na nga abeli na banda oyeba te na ozwa mbongo wapi mpona minute wana mosala ezalaki te tozalaki mpe na motu moko to akosoutenir biso na mongana nabi te nakende mpa mobali oyo na bandaki kovivre naye nakende mpa na ye asunga nga ata na $30 nakende yabisi mobali pesanga $30 mpo mama azobela mobali abisinga biniki aza na mbongo te mbongo aza nango eza ya bafere nesi esava na mbongo ya bafere deux fils ngai ata $50 mpo nakende batraite mama mama aza vraiment grave esenga fo $50 mobali abengani ngai abisinga alobi nini ke non ekosimba te parceke ngai naza mwasi aza mbongo akopesa ngai te ayebisinga papa ozosala ngai mpenza boyenga mwasi na yo mobali ayesinga bi naza mwasi na ye te ngai nakoki jamais kozala mwasi na ye naza mwasi ya niveau na ye te abengani ngai nakei kote nakendaki nameke mpe kobundabunda naluka nakangisa mbongo nafuta na hôpital epa mama esimbaki te ti naye kokende le temps nazongaka na ndako naluka babiloko mosusu nateka bamanevre wana nasalaki mama atikali kokufa na nsima na ngai mama atikali kokufa naye babengi grand frère oyo azalaki liboso na ngai ntango babengi ye grand frère ake mbangu na hôpital okendaki mbangu na hôpital ayebisinga mpe eloko te ayebisingaka alobi babenga na hôpital fo nakende nakoma kuna na hôpital nde kokoma nakomi grand frère akei nga leton natekaka biloko wana nakende napesa mbongo ya bakisi nake kokuta deja corps batie na morgue epesaki vraiment mpasi makasi naleli ntina ndenge bakunda mama na biso lelo tovandaka eyokokoma nini ke mobali ekobenga ngai lelo ntango abengi ngai ebisinga alobi nini ke non naza na mposa kosola nayo nayebaki meme mpa kutuke eza numero na ye parceke ngai naye tosola vraiment kala tokutanaka su te tomonaka su te na ndenge ayekobenganga kobenga ngai ayebisinga alobi nini ke non naza na mposa ya kosola nayo elekelaki ngai vraiment moto oyo abenganaki nga lokola mpo ayebisinga nike na mwasi ya nivo na ye te abengi nga lelo mpo ayebisanga nike aza na mposa ya kosola na ngai toyekokutana na mobali tokutana na mobali tosoli ayebisinga alobi nike non te eza boye ngai nazalaka kaka na bolingo na yo malgré nalingaki mwasi wana mosusu nazalaka toujours na bolingo na yo ngai nayesi mobali nga te ayo motu oza na bolingo na ngai olingi mwasi mosusu ayebisinga alobi nike non nalingaki mwasi wana kaka mpo naluka nabosa na yo yango moni nalingaki mwasi wana naza na mposa nazongana na mosala na bandeki kosala ayebisinga alobi nike bapesi ngai 6 mois nabala na 6 mois et déjà nasi nalekisi déjà 3 mois mais moi nabala mwasi wana toza na ye eza te nayebi ke naza na mwasi na vivre na ye mwasi yango na minute nde naoyebisa oyo aza na zemi ana esengami me yo déjà osoti mwasi zemi komo oyo okoluka ozongela ngai ayebisinga lobi wana ezali kaka erreur ya vi ndenge asalaki jamais akoki kobala mwasi wana na raisonne bien atikelinga to na raisonne naye kopesa ye réponse ndeko na ngai bosunga ndeko Eliza na ka oyo ayebi te asala nini abala mobali wana mobali oyo mama na ye akufaki mpo na ye ndeko Eliza aperdaki mama na ye mpo na $50
alors que mobali azalaki na mbongo ntango akei asenga mobali mbongo mobali aboyi alobini ke malamu kuta apesa mwasi oyo ya ndumba ke apesa mwasi na ye apesa ndeko Eliza azoyeba te asala nini azongela mobali yango mpe azoluka azongela ye mobali yango mpe aza na mwasi oyo aza deja na zemi ya 2 mois. Ndeko Eliza aza na mposa ya baconseil na bino mpo mayele esi esili azoyeba te asala nini nde abengaki biso donc topesa ye conseil soki akokosala nini na makambo. Merci na bino nyonso boti kolanda histoire vraie ya ndeko Eliza. Merci DJ Babore la Fondre, merci maman chérie Karine Efonge Mambo TV. Wananga na tiki bino tomonani à la prochaine émission. Triomphe officiel TV, votre chaîne. Abonnez-vous.